Boni boni ba prière ezoleka malamu. Oui, prière ça va. Prière eza nango bien. Kaka eloko nayaki mpona explike yo ke naoke retraite hein. Kota retraite. Lisusu? Oui, retraite te mpona kota retraite te. Non, stambe naluka vie. Eh, c'est pasteur ayebaki oza mosali libala. Papa, pasteur ayebiki na mosali libala, fo nasambela. Mpona mema mpe libota mobimba bakota église ata Ça, je refuse pas. Problème eza nini? Ere osambela, faut oyeba ke oyeba mpe ke oza mwasi ya libala. Soki nani akoakate ndako oyo? Nayebi, nayebi sikoyo. Nzambe moko ayebi ndenge azobongisa makambo na ye. Nayebi. Hein? Nzambe nde abongisa makambo na ye. Pasteur ayebi oza mwasi ya libala. Nzambe ayebi. Sikoyo ere Nzambe apermettre yo obala. Eza mpo ko encadrer ndako na yo bongo un mois vraiment ata yo moko. Obi te omonaki eza ebele. Te na bando kende mais na bando ya kotalaka mpe bino. Oloya. Na bando ya. Absence ndio elobelaka mingi. Te elobelo te na bando ya kotalaka. Ah. Bonjour. Ça va bien? Ça va bien. Comment on peut se répondre? Combien faut soki avoya faut bien ngai. Ende lisumu. Ah mais oui, il faut avoya yo avoya faut bien ngai. Kaba tiyanga bongo di ba ma dodo. Oza mokwa papa mwana nga naza na droit oya na ye nango menace motu te. Na ye kande. Problème. Bon, problème ezali toko mpe kozala te mais eza nga bandi baaffaire na nga namona ke mwana oyo atikala ye mu na ndako aza mwa moke oyebi biso ozali mambo ekomi ebele bakumba mwa kotaka na ndako amoni ayaka awa apasa journée awa nayokozwa ye Répétez. yo kogangaka ganga yo makambo nga na tokokana te kaka bakogangaka. Ah mais oui. Ah mais oui. Na kokanga na ye tokoyokana. Oh. Eza likambo ya koganga. Idée na yo wana esukelaka yo moko na boyi. Malembe papa kano. Nalobi ke tata lokola awelaki mwana oyo nabaki ke azwa ye afande kuna. J'aime mwana oyo akoya awa. Naye koswana te papa na boyi. Naye otika libele nalobi apasa journée ala pokwa na yo ozwa ye. Ça je refuse. Wana esimba te. Eke simba te ata mokie. Siko nga na kisasa naza na famille te. Mama s'il vous plaît. Naza na mbongo otinde pa mama la reine omba omba na minute naza na ngo te. Avanda no ah sino donc de classe na ye. Ozali na eloko te mais oweli mwana. Fana ye mpe oza kotika yawa. Aza mwana mwasi mwana mwasi avanda toujours. Nabi ke zwa ye zonga na ye. Eh. Action. Papa na ngai, s'il te plaît. Moto mabe eza te ata otika mwana, aza mwana wa makila na yo. Hein? Mwana ngai naboyi te, maboyela ye mama na ngai. Papa na ngai, s'il te plaît. Lokola mpe nakota retraite, aso bien comme ça asunga ko na misala. Mwana mbi eza wana te. Ayebi da kolamba aza grande fille. Awa azosunga ko na mosala kolambelaka nga nakota retraite. Mpo na yo, hein? Nazondima mwana oyo. Oui. 20 heures ebeta te aya ozwa ye. Oui. Ok. Bon message. Awa bolingo oyo nga nazopesa yo eleki mbembe oyo napesa mama na yo. Naliki yo makasi. Non, soki mama bien, okutu mama nasaleli ye te. Omizaka yo ozala l'aise pembeni na ngai. Ça va. Ozoyoka? Donc soki mama bien. Yo nde sikoyo ozala lelo oza vraiment bolingo na ngai. Amour ya motema na ngai. Okomi wapi? Donc, nandiki yo, mama na yo epa na nga aza lisusu na place te. Oza place ozalaki ya mama na yo. Yo nde bolingo na ngai. Kana secret. Hein? Mon bébé. Hein? Esasa kimia ezali. Nakobanda kolakisa malembe malembe. Mais soki naza na yo kobenga nga papa te. Ni tofandi oza chéri na ngai. Obenga chéri. Hein? Ça va? Na chéri na yo, kwa papa longola. Nakolaka soko malembe malembe. Ti okoyeba. Hein? Ah. Mon bébé. Papa, eh? Nini yango? Na basengle, loboko na loketo mwana, ceinture desserré, ngeli aloba nini? Tala, naoganga te pardon, naloba malembe. Yayaka nono, omona ozali kotoka makasi mwana na ngai yaka. Eza nini? Okonza moto te na kosala mabe mo papa. Nini? Nini? Okoteya nini na mama? Okoteya nini nzambe? Okoteya nini? Komonela nga te kani mama na yo. Papa sani. Eza nini? Eza nini mwana? Nini? Papa ye moko nini? Asali nini mwana? Oyeba te na nini? Osoko na yo kuta bino bolia na bambanga na papa na yo. Nobangi ngai te. Après kolia bambanga asaki osoni. Eh, ngala kufi. Moni ngala koboma.